y a le 25 mai 1916, Kuna Namboka Yerusalem Oto Kobenga Kankamba, Naniwana Papa de Lungana Salomo, malgré Akufa Atika Biso Bambula Mwa Ebele, Zokande, Kozalaka Moko Nakata Bakimbangise, Mokolo y a le 25 mai Ambula Nyoso, Bakimbangise, Bakosangana Kanatete, Kokanisa Mokolo Yambotama ya Papa de Lungana, Yebandeko. Ndakisa na mboka na lukala bipayo wapi, tomona kibandi minoso kimbangiste, basangana ki, pona koselebre, mokolo ya mbotama ya papa de Lungana. Kasi bandeko ya esengo, zokande moko ya banota bene kombo, kaka kuna na site simantia ya lukala, oyo toko benga kana kombo ya koko madila, yepelo bakete, kota muntanda, hakolanda kaka ndenge bandeko kimbangiste bazaliko sala. Yepe alinga kiaza la moko ya bayo oyo bako ya koselebwe mokulu yango ya esengo bandeko ezalekete mwana mboka gogo madira abo ya kiko kene maboko pamba lokola bazala kibongo na kafumba na ntintani oyo wapi babanda kiko luka mwa mbwike badala kiko luka mwa tole badala kiko luka mwa sima gogo madira amemela kibango disaki ya sima ya lobi tina zoko ya na yebi ke misali zali awa pour la circonstance lelo na ye na ye libino 10 ans ya sima Kimbangisme ye to doko sengi la yo bénédiction plus na mosala e kende liboso yezala ka boye boye nde yezala ka tango ozali na souci ya population. Ata osambe la kana katolike, ata osambe la kasoki wapikasi, bisika nyoso population bazaliko sangana, il faut kako zala, makambo goko madila azaliko sala, yelingi kolwete, azalipe kobonga makamu kadu, malembe, pona ko prepare ba election 2023, kasi mbula ya mapamboli oyo basopele ke na kimbangise, Gaina moni, liboso na ye, ezalipe nza ya kofungama, goko madila, Singa wa yala.